Gloire à l'agneau Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant. Azan Zambe, Mozalisila Likolo Nase, Azan Zambe, Balanan Zambe, Ngongala Biso Ekoki, Ngongala Biso Ekoki, Abiso Kobonde, Lanzambe, iner avec Jésus. Tikan Zambe nanga kende ko pambola moko na moko. Tikan Zambe nanga kende na komoni samana katina moko na moko. Mawana Zambe zala liboso na biso banana Zambe. Iner avec Jésus to bonde le longo avec Yesu Christo. Banana Zambe ngonge koki ekomitango na Zambe ekomitango na komika ba liboso to ko kende ko pesa Zambe merci. Tokende kopesa papa merci papa si biso pema Zamba ndima kilisusu Zamba bikama kosangana na biso elongo na tango yo kende kopesa ye merci loba Nzambe na kopeso merci Adonai na kopambola yo mon santo na Israël papa na kopambola yo Nzambe na mos Nzambe na Laurent ozan Nzambe kotikala Nzambe na tele likela betela katolo tata sukina kotambola na benga ko Nzambe na Marie de Jésus na benga ko Nzambe na Dorcas Victoire Nzambe na Yvonne Nzambe na Jean de Dieu Nzambe kumama na mokonzi nelonga pambola mana yo le roi des rois nekola mana Nzambe mbia Astrid pambola mana Nzambe Godefroid pambola mana Nzambe Chantal Muchipai pambola mana Nzambe Timothée pambola Seigneur, merci kana pambola yo, kana etola yo, kana élever kombo la yo, Nzambe na ngai, yo le kinyo so papa, ozali kolona yo so mokonji, na pamboli yo na papa le Nzambe na ngai, tesamela yo Nzambe bikamwa, etola mala yo sambela yo moi, tumama na yo liziba na bomoy, yo nde kosi kati na libota na yuda, yo nde lubanda la bile kosi Seigneur, yo mokoyo, etola mokonji, tumama na yo mosi malamu, kumama na yo mobateli kati na mabota na bana na bato, Nzambe na nga soki na bele yote na poko na kobele na lisusu nani, papa na nga soki na bele yote na ngongo, na kobele na lisusu nani na sena moyo ya zalite papa bobele yo mosungi malamu, bobele yo mosungi papa, tika la pambola yo Nzambe, tika na etola yo papa na nga, yondo bongi na loku mosungi, yondo vandi bisi kabile kilikoro, tika na pambola yo lisusu na tango Nzambalola,
tika na eleve yo papa na ngai kumama na yo na misala kitoko pe mineno zali kosala kati na mabota na bana na bato Yesu nzambe na ngai kumama na yo sanzo na mala yo lisusu na ngongo nzambe na ngai neta na yo mobateli malamu papa yo ndo zali le bon berger kati na mabota na bana na bato nzambe na netoli yo lisusu na ngongo papa na ngai na eleve yo lisusu na tango papa na ngai zwa lokumu papa na lola zwa lokumu mobateli malamu merci maman merci bana bombo zwa lokumu nzambe malamu na netoli yo lisusu na pokwa na lelo papa merci maman muyanga bita nzambe na ngai netola mala yo kumama na yo papa bana bitike kumama na yo lisusu na pokwa na lelo nzambe na ngai netola mala yo na misala mina amen mama amen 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 nzambe na amen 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 maman Side amen maman Side tika na pambola yo mokonji tika na netola yo papa na ngai tika na eleve yo nzambe na ngai yo ndo bongi na lokumu papa lokumu ezali ya bato na mokili te Yesu pesamela na yo lokumu na pokwa na lelo kumama na yo mosungi malamu netola mana yo nzamba makambo akokamwa papa na pamboli yo lisusu na ngongo yo nzambe na ngai na eleve lisusu kombo na yo na pokwa na lelo nzambe na lola papa na nga soki na tomboli yo te nani mosusu yaya soki na eleve yo te na ngongo nani mosusu papa zwa lokumu mokonji zwa lokumu mosungi akokamwa papa netola mana yo mosungi amen mama amen mama amen si lokumu ya mingi na mboka na yo na pokwa na lelo Yesu okuma mana yo sanzo la mana yo mokonzi na benga ka heritage amen mama amen pokwa na lelo amen mama amen mama Side amen bana nzambe baso tokokende kosenga mawana nzambe tozalaki na première partie à merci tokotisko deuxième partie pour kosenga nzambe bolimbisi oui adoration il n'y a pas de problème mais lelo eza mokolo toyeko bondela 1 heure avec Jésus c'est pour 1 heure du temps seulement kende kosenga mawana nzambe loba na nzambe papa limbisanga j'ai péché contre toi. Mes grands-pères ont péché, mes parents ont péché, moi-même, j'ai péché gravement, péché plus que mes parents contre toi. Tosei bana Nzambe. Nzambe tokoko pusa na liboto bondeli mama. Tokoko pusa na liboto na bindo. Yawe na zamani ete na bele na pokwa na lelo na pokwa. Papa zali pamba na senga mawana mwana biso Yesu. Nzambe na ngala zali ko kumba masumu Nzambe yokela ndali bawa. Papa fitangela na mapunda na ngai kentolo. Yawe na yete libondeli na moto na masumu eza matelele na matoi na yo. Matambo na pusa ni liboto na bozali samina yo mokonshi. Tono na midwani na na makolo na yo na pokwa na lelo Nzambe yotambola bana beleli maono likolo na libota na ngai mobimba Nzambe na beleli maono likolo na bomo inanga na pokwa na lelo na beleli maono likolo na bomo ya mobali na ngala pokwa na lelo Nzambe na beleli maono likolo na bomo ya bana na ngai yawe na beleli maono likolo na moko ya branche na pokwa na lelo Nzambe yawe yotambawa papa lisisa moko na mokolo kotangela biso mabunda na biso tekolo papa na biloko na biso Nzambe oyo ministre na biso muniko lesanga Nzambe na yote oyo matoi na biso papa ekumisa sema na yote Nzambe kwa pourquoi nazali ko mawana yo nazali liboso na yote na mama ya Nzambe kela na mambo mawana yo sonji mawana yo kita na pourquoi na lelo Nzambe kama kolimbisi biso tena ni mosusu papa yewe ne bien toza juste pe fidèle a kolimbisa masumu na biso papa yewe bien testa ko masumu na moto ezali motane lokola ngola oza capable ya kokumisa yango pembe lokola mpata na likolo na tango na beleli ngolu na yo ekita Nzambe yawe kitisa mawana yo likolo na moko na moko Nzambe papa mona biso na miso Nzambe amen mawe mona biso na beleli mawana yo ekita amen na beleli mawana yo ekita na poko na lelo Nzambe mawana yo likolo na moko Nzambe akokamwa mawana yo likolo na moko ya za branche na poko na lelo Nzambe na beleli mawa papa yawe kitisa mawa yawe yoka biso mawa Nzambe papa soki olimbisi biso te nani mosusu papa na beleli mawana yo ekita na pokwa na lelo Nzambe bikamwa na beleli mawana yo ekita na Nzambe na Israele na beleli mawana yo mona moko amen
Amen, Mama Sweet. Mawana yo nzambe. Amen, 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 amen. Mawana yo nzambe. Mawana yo mona biso nzambe na ngai. Mawana yo mona moko na moko papa. Mawana yo mona biso na pokwa na lelo nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Nakoki te mosungi. Nazali pamba liboso na yo nzambe. Nazana nyete na belelo na ngongo yo nzamba lola. Kolo nazali kolumba solo na masumu Yesu. Kolo limbisa. Yaya yo kamawa. Kolo limbisa. Kolo kotangela nga mabunga na ngai te nzambe na ngai. Yawe limbisa. Papa kitisa mawana yo papa. Mona biso na miso na mawa Yesu. Yawe na beleli mawana yo ekita. Kolo mawana yo mona moko na moko na pokwa na lelo Yawe. Mawana yo ekita nzambe kokamwa. Mawana yo na pokwa na lelo nzambe yo kamawa. Mosantu yo kamawa. Moyenge mene yo kamawa. Tobeleli mawana yo mona biso Yawe. Mawana yo mona biso na pokwa. Amen, amen, amen. Limbisa moko na moko. Amen, Mama Sweet. Amen. Beleli mawana yo ekita. Mawana yo ekita nzambe na ngai. Yaya soko limbisi te nani mosusu papa. Tobeleli mawana yo mona biso na pokwa na lelo nzambe na ngai. Yaya mawana yo mona ngala pokwa. Mama Sweet, Mama Sweet. Amen. Kota ngai mobimba na pokwa na lelo Yawe. Kolo kitisa mawana yo papa. Yawe kitisa mawana pokwa na lelo. Kitisa mawa nzambe na ngai. Limbisa moko na moko nzambe. Limbisa mabunga na biso nzamba lola. Papa na beleli mawana olikolo na moko aza branche na pokwa na lelo nzambe. Yanga bita yo kamawa papa na ngai. Yo kamawa mosungi. Yo kamawa moyenge bene. Yo kamawa mosungi akokamwa. Na beleli mawana yo mona biso na pokwa na lelo papa. Mawana yo mona biso nzamba kokamwa. Kitisa mawana yo nzambe. Yaya kitisa mawa. Mosantu kitisa mawa. Mawana yo mona biso Yawe. Mawana yo mona moko na moko nzambe. Na beleli mawana yo papa na ngai. Na beleli mawana yo na ngongo yo nzambe na ngai. Mosantu yo kamawa. Mosantu yo kamawa. Mosantu yo kamawa. Na beleli mawana yo nzambe na ngai. Nebe toza juste pe fidèle kolimbisa biso Yesu. Papa kitisa mawa papa. Mawana yo mona biso na pokwa na lelo Yesu. Mawana yo mona biso papa. Belela kineli mawana yo nzambe. Na beleli mawana yo papa. Na beleli mawana yo kati na mabota moko na moko nzambe. Na beleli mawana yo ekita. Na beleli mawana yo ekita. Mawana yo ekita na pokwa na lelo papa na ngai. Yawe yo kamawa. Na beleli yo nzambe. Kitisa mawa mokonzi. Yawe kitisa mawa. Yawe kitisa mawa. Yawe kitisa mawa. Yawe kitisa mawa. Mawana yo ekita na pokwa na lelo papa. Mawana yo ekita mokonzi. Mawana yo ekita nzambe. Mawana yo mona biso Yesu. Mawana yo mona biso mokonzi. Mawana yo mona moko na moko na tango Yesu. Na beleli mawana yo papa. Na beleli mawana yo papa. Na beleli mawana yo mokonzi. Amen, mama. Amen. Amen. Lata casque mupo oyo kakanga retour. Ozo yo ka retour te lata casque ozala bien. Tozo sala prière à 1 heure. Donc les prières les amis me lata casque pour yo kanga tango nazotia amen au telemi. Bana na nzambe tokokende kobelela Saint-Esprit de l'Éternel. Saint-Esprit de Dieu. Avant que le Saint-Esprit te cobelle la leçon de l'agneau. Prions au nom de Jésus. Makila na mwana pate nzambe tozali kobele la makila bien-aimé toke kobele la makila invoque le sang. Bible l'obéissant l'effusion de sang. Sang de Jésus. Makila na mwana pate makila na motuya makila. Totale kousa. La souffrance de la foi, ton sang descendu à cause de nous, à cause de nos péchés, nos condamnations, nos accusations. Les diables semblent nous réclamer nous et jour. Voilà pourquoi nous avons besoin de sang. Le sang de Dieu, le sang précieux de la maquilla, la maquilla, la maquilla, la maquilla,
Maquillez la prison céleste de notre Seigneur et Sauveur. Le sang de l'agneau, le sang précieux, le sang immolé. Maquillez la malaparte, maquillez la moto, maquillez la Yesu, maquillez la Nzambe, maquillez la côté souvent qui te sauve, maquillez la côté lobaki, maquillez la mayokaki, maquillez la kende kwa nile ba condamnation la biso nyonso, maquillez la kende kwa nile les accusations de mon alors Nzambe maquillez la condamnation c'est les familiales, maquillez la condamnation le système nyonso ya mabe, de la kete bomo ina biso Nzambe, maquillez la condamnation le sang de l'agneau, le sang précieux, le sang immolé, maquillez le sang de Jésus, le sang de la victoire, le sang de l'agneau, le sang immolé, notre défenseur. Moninga malamu a défendre la butu na moi. Avant de na droite na trois na papa zo défendre et butu na moi. De le sotoza na pema to pousa ni suto samela. Te mukaye pour te Saint-Esprit à malamu. To bengi moninga malamu Saint-Esprit à mes fidèles vient. Nous avons la présence nous avons besoin de toi, Saint-Esprit de l'éternel. Nous avons besoin de toi, viens Saint-Esprit, solide-moi au Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Yahweh qui sa présence non apropos na le Nzambe. Yahweh mimonisa na tango Nzambe na ngai. Mimonisa mosungi, mimonisa papa. Tozali na yobo senga na pokwa na lelo. Tozali na yobo senga Yesu. Amen. Sans Nzambe, na belle présence na yo papa. Amen. Na belle présence na yo qui na pokwa na lelo. Amen. Amen. Saint-Esprit de Dieu, merci pour ta présence au milieu de nous. Mon santona Israël, papa na keko tikalilo batonito kanangongo Seigneur yonde lobela biso père na disparaître na piko limonoko na masuna bwaki na lati monoko no Nzambe to lingito yoka yo tata soki to yoka to zulobi ko Nzambe soki to yoka to zul kembo Nzambe to yoka yo Adonai to yoka yo El Shaddai lobela biso papa du début jusqu'à la fin. Nous te saluons Saint-Esprit au milieu de nous, tu es avec nous Saint-Esprit de Dieu. Soyez les bienvenus. Deko nanga betela Yesu maboko betele milolo Alléluia. Alléluia. Nzamba pambola mamumbi Frid mukelenga kutwa panda bana na Nzambe betela milolo azamalamu betela milolo Nzambe asala kan Nzambe alobaka Azanzambe aotikala Nzambe ba shalom na pesibino ba shalom na pesibino ba bonsoir na pesibino ba weto awe na pesibino ba weto na pesibino ba losako Jésus Christ Seigneur ba papa ba mama tango na biso ezo pakata tango na biso ezo kokende. Alors tokomi na ngonga kitoko ba shalom ba papa nanga bisou ba mama nanga bisou Nzamba pambola bino na pesi bino ba losako bipa nyuso oza ba sala Nzambe basi na Nzambe bilenge na Nzambe Nzamba pambola bino bana bikamwa Nzamba lingi biso mingi bana na Nzambe ya libosonga mama na bino na kolobela bino ete batata na tie mutu na se koloba ete bondimi koyoka mwasi na sa pasteur te ni prophète ni apôtre ni docteur, simple messagère de l'Éternel, une femme qui Dieu a sauvé. Dans son tali sabino, bolingo Nzambe, dans son tali sabiso, ndengeni Nzambe lingi to garder alliance.
Bien aimé, papa Salagi Biso, alliance Kitoko. Alliance Nabiso Père Tate Zanaki, le bonheur et nous le malheur. Bana Nanzambe, Zabolo Tokobenga Lelo, Satan, Lucifer, pour le Lobatus, Wabenga, maman, Satan, Tungisinga, maman, Tala, papa Rangasaki, sataniste, papa Ranga, maman Ranga. Non. Et ça bien. Parce que toujours l'identité, il y a Baboti, au Biso Toyebi Moutouna Makolote. C'est très bien. Mais dans les Nzambe, tu as la connaître que ce qu'on soit identité, même il y a tata na yo, même il y a maman na yo, le Seigneur est capable de combiner la carte identité. On a pour y aller mon keli na yo. Alors pour le bonheur et non pour le malheur. Ce qui malheur est qui n'a tata na yo, ce qui malheur est qui n'a maman na yo, n'a mobile, noto n'a moi si na yo, yo za capable dans de koba bolingo ya kobenga ye. Reconnaître, il est capable de changer ta situation. Alors, je mets devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie. Cela veut dire choisis la bénédiction. Donc, depuis que maman a mis la bande kobele la nakati radio bikamwa. Na yo ke sika moko te Nzambe alobi na mona la moto alobi ndoki akoya koloka yo. Alobi non. Ya mona yo ke pesi biso tem alobi soit affranchi. Du péché, affranchi du péché. Alors, mais non, sois affranchi dans la sorcellerie. Non, affranchi du péché pour que ta prière soit efficace. Parce que prière, il y a des armes. Nous avons les armes spirituelles. Première arme spirituelle, c'est la prière. Yamana suko za mwasi na Nzambe, suko za mobali na Nzambe, osambe la kate zéro. Ozuma kama na Nzambe lokola commerce, ozuma kama Nzambe lokola muziki, ozuma kama Nzambe lokola mosala na yo. Parce que bien aimé, un enfant de Dieu, ce n'est pas l'église. Un enfant de Dieu, ce n'est pas la Bible. Il dit premier au 30 qui t'amène la moto, nous allons récolter zéro. Un enfant de Dieu, c'est la prière. Parce qu'il y a déjà garde-fou na yo. Alors la prière est sanganini. Il faut ça là-bas arme sophistiqué bisoto mouni. Là va mundele moko, mais c'est Léon, un Français. Aye na Congo, na yeba ki kabo na nzela muninga moko binanga mama kalanga. Est-ce que ko tsanga na circuité awa na kati mboka zaipo na fournir armée na tuneni. Botini. Oko fournir armée ni Sokoto. Il a mal à casse. On confirme arménien chapeau. Il y a des alobi nazana na spécialisation ya ba kisi o ya entretien ya ba armée. Et ça a pas si mingi en Afrique et surtout mais ngai soki na fournir o ndana zoli ko fournir na armée zaïroise au sepela. Abi a et elle qui peut bien bande ko na la ki mokozi tango wana eluki. Général eluki. Et pas yozali papa lo sako. Je sais que vous vous portez bien, mon frère. Moi, na soldat, le Koranga, wana ndekonanga. Yenda qui chef d'état-major général à Koyo Kazala Bomoy. Je suis allé le voir. Nabi tatae, tala li kamboyo. Mondele boyo. Abi ça tombe bien à un moment de bilo quand on a penza bo senga na ngongo na armée yango yo parce que ba arme na biso belé a fouti. Il faut. Alobi mais ngana bi c'est mondele alobi ba si on est à traiter armes, ce qui est continue à armes, mais il est comme il y a si calobi, tokoyeba, tout ça, la technicien, parce que pour la côte langue. Les chantiers, ils allaient ma commune sur tout. Ben la zone, la tournée du mon général, et ça, la nuit, la dit maman, mais donc il faut que ce qu'on a bondi ça, que ça la traitien, il y a un traitien, l'équipe a mis tout là, il y a la maman, il faut la macasse pour la nuit, le coup, il y a bilo quoi kala. To somana mindo ki sute kala il faut traiter à bien mais qui soit ko sala kama wa to uta suki d'Égypte suki na mboka ni ya malamu te boko oka bande ko bambo ni sala veut dire tango yo ndio kama taba arme na yo okende ko bunda et sengeli arme wana ezala bien préparé ezala na chrétien bien la chrétien ya arme biso to ko bunda lango c'est quoi? Bonne relation, la sanctification avec Dieu. Oh, Shigaba Santa Korea Baba. Koreche, alléluia. Pour satisfaire. Jesus Christ, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est vivant. La main cachée puisse, alléluia.
Chilaba santo koria baché. Robo che alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Zambeloba. Zambeloba. Bien-aimé. Ozo que nous bunde tumba prier na mondo kinini. Est-ce que mondo ki ango bongisi au sala chrétien au renouveler ango et comme bien sophistiqué pour que nous kobunda kana kobunda bitumba na ke agressif. Je vais aller agresser le diable. Je vais aller combattre. Je suis combattant. Faux, archi faux. Yango moni zabola ko sakanela moto alolendo. Je suis jeune. Bande ko yo komi combattant yo longi zabolo me yo kositi atanga mama na lo babongo na komi combattant na longi zabolo na kozaka toujours tata mawa tata sans toi je peux rien mawa nga mwasi na masumu tata na indi lokola makala motakala tous les péchés na commettre ngo buto na moi nzambe na eko kweya. C'est ça le grand secret de David na kyo kota na kati ya Bible na tuti bato na kati ya Bible bato makasi. Oh Shilo natali histoire na Zorobabel tano batelemisi bali kendo sauver boyebe pa utaki auti na prière à somo ya makasa okina ko se repentir alobi tala bomo na nganga moto ya sentir pété papa tala monoko wapi mensonge et comme nga inde lokola na yebite laissez passer papa na yoki secret à Zorobabel nzamba lobi telema kaka yo ozo kele na mboka songolo pakala Zoro kende kuno kene biki sabende kuna bazwa kaka attitude na. Pourquoi le Seigneur a envoyé Zorobabel? Parce qu'à côté qu'il était homme humble bien aimé. Le Seigneur fait grâce aux humbles. Nana sala kalisuute. Le sumo moninga no kamati comme grave. O gravité moninga ngo ke yombe mo santo nana lobi na yo. Yo ke lobe na mama kana ngo benga mo santo me yo lokingati. Ce qui benga mo santo yo lokingati. Etumbaye mo santo wapi. Nazata mo nyonso na makola tata. Nazata mo nyonso na makola tata ko lobete tata sa yo na longa te. Ce qui otikinga na kwei yokali bondeli ya malamu. Bande ko parce que yolobite tata soko tikinga na kwei ne tango susu ko banga na sali nini bongo mamo ya boti yo e pa yo mutu yo seki mwana moke ba sala ki o nini tata na melisa ki o mai nini oh apakola ki o mafuta nini toki mama na lobi na ye na kutia ko pakola mwana wanga mafuta boyo ki mino moka lobi soki mwana alamboli ye ameli bibero bu bande ko ba bolingo abande pakola mwana Nemsa kibilo likamata mogote likamonga na te yodo tango si batona motu babimisa bosoto les années ezali lisumu ya tata wana boka kitata na ndenga telefone nga ndenga koloba alabi mama na kontia mwana loko kana likola mbebo mais mo konso na salaire tellement na komi na force moko elimine lekinga tamna sukumeli mwana loko na mungongo na mwana kwei muto mwana kwei mwana wana to yebite bandeko soki mwana 4 ans soki mwana 6 ans to yebite mwana kwei tata bimisi loko nzoto neki mobali mwana ya yaboti na monoko malamu kutuma boy moko ya ndoki nenge to sakana kisasa la baboy ya bayaka bandeko bolimbisa ngayo bandeko bolimbisa nga puisque tango nga na koti na mboka wana bondoki na kutaki sinto baboy o bakozoka bango baboy ya mibali la kacha banda wasala misala wana uti na kikwiti bandeko babongo tous 89 bokolimbisa nga bayaka na koloba be koloba ponza baba ki kendo sakola. Je n'ai pas dit que seulement de ngamo na loba ngoti na ba bi sosele uti na kananga malandi wa shinga lulu abu na loba ouais bande ko babolingo incroyable mais vrai tata ya mwana alobi mama tellement la sukume no ko muno kwa mwana bu suki mwana pei mais ce qui olobi kinga na sale le côté mais yo sale le côté o uti na libota nini yo koli po motozo mwa mayele tamu susa zamba bambula 7 bambula 8 mais yo koli wapi tamu yo kokola mwana mukena moyibi yo zalaki na ngo wana moyibi maboko no moyibi okeneko simba ya nani lelo ye na poto oui mais tala vi na yo pa yo koli oyiba ki biloko nani nebi baba mo bazalaka na internat
amala bango ba internet ya bato wana kaka internet ya religion wana etena boyi nanga makambo nakoloba bino kaka ndenge wana tanga te religion na tanga te mwana mwasi tango akena internet wana pa molakisi moko aki professeur na ya religion wana abando solane mwana azu encadrer boko yoka mwana biblia elobi soki olingi ozala we mai nange kosala makambo abie yango nesengeli omelaka mai wana mama wana aza na pari awa yaki ntina ndako nanga bamelisa ye mai na professeur tata na molimo amelaka mai mpona délivrance amelaka mai lelo tokoloba na bino awa ale ake kolanda ye abimenga na bali te tata midingi digana ngona kwa epe soko melisanga mai wana lobi yango ne mai masanto mai wana tata mengai na bota te papa na lala na mobile na ngai na mbetu asimanga ebonga te kusimba te kutashe yo na muntu kaka yo boni abina ebisa ke oninga na bisa ke yo koko bala te yo zayanga yo rata makambo bele mwana mwasi oyo na labaki no yo zanga yo kotika na ranga ngala bota te yo bota te menga na salelo bomengo na salelo nyoso yo profite mama nona tata na baboti no ba sepela oponyo kanga yo lobi obali yo ke me bota te yo bolino bomengo ngala bi bomali kambwa na zongao wana to bandina na bendele inera avec Jésus mama grâce mama grâce bi yakao mama tikambonini yakiboyeki ngabi me mama clair mama tona ya kufina no telanda et tout ça là lokola yo boyko prière ngala la kiswa bikamwa ndido kosa le boko kokate tout ça là ngala ko gangela yo ngala ko sa bande ko babo parce que mona ko kalisa motolobiko moto alingi kaka pesa ofranda mama zwa nadi tete nazabo na sa pesa ngaba falanga zabo la kosanga yo apesa ngaba franga bangana zawa na mission ngeze po ngana li franga no te mission ngeze na mona nde yo chanja yo koti libala yo bota na lingi tata wana matona nzambe beta yesu kwa ngo chikote ta alingi te ho ezala ngo bandoto po linga kanga mingi yana ngo bandoto mais un jour abi mama nana kishasa namona moto wana ngabe azape o ana mboka songolo bangabi mekendete yebise polele bolo kwa yo ngaki yake puisque tellement yo zo pe nzambe abikama yo ko luka susu babato pamba wana be impressionniste ba sonje nini yekama na kishona nini na leso wana ko katana aboyo azo mona vie wana azana ko 11 na libala botite ça bien na ko sala na ba copain na ya ba ko kide ba voyage côté kana château rouge et tout ça là amona ngo ke vie malamu e mabete mais nanga ta pongi balamu moto wana tata wana zabolo akoko yo zaba mobile no ya moyi poni mobile abuto ya bakoma mibale pourquoi et tango yo mobile wana abuto ko ya yo yebi makama basala mobile na yo mama le bon akosala ni ngabi me mobile na kozana le côté soka za mobile ma bondelité akosala ni le côté soka za ki mobile ma bondeli asa pensa très fort na prière tango sosa ko ki sauver soki nzamba moni ki ko sauver te nzamba ko tshaba makamona kati nepoka bo séparer omoni parce que moi so azali na mobile abutu mobile ina bondela ka nzamba ko linga jamais moi na vendre na muto ko jamais eko beba bilo kasi tamususu bolo ki nzamba akaboli lilala ko polana lilala malamu soki ekutani ko bebisa lilala mususu yango na bana na nzambe alobi na biso sois affranchi du péché pour que ta prière soit efficace. Astrid Mbi atangela biso Romains 8 verset 2 à 3. Tant sous ces arbres bandeko oya kotika kalelo toza une heure. Ngonga na biso etikali biso muke mama rapidement Romains 8 verset 2 à 3 maman. Merci maman kopé sanga maluba. Romains 8 2 à 3. Amen. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Car chose impossible à la loi, parce que la chair la rendait sans force. Alléluia. Dieu a condamné le péché dans la chair en envoyant à cause du péché son propre fils
dans une chair semblable à celle du péché. Amen. Ok. Bandeko tango tata tindi mobiki so aza yeme Jésus Christ Seigneur aya. Ayaki pona kolongelo kindoki. Kindoki ya famille na yo. Ndenge balobi wana Nzambe ayaki pona kolongelo ni pauvreté no peya. Yoka ayaki pona ni ayaki kolongelo ni ba mari de ni ba peya. Alobi ni ayaki kolongelo ni kimoyi de peya. Bandeko babolingo kindoki na fétiche e peya. Non, du péché. Tala nenge péché ça quoi englober tout. Sorcellerie na kati moyibi na kati alobi péché Nzambe alobi sorcellerie oh ayako kufela ba magicien ba paya lelo bato bakoba c'est la croix. Makamonyo c'est là qui condamnation c'est là qui na croix. Bande ko babolingo condamnation c'est là na croix oui. Mais d'abord il faut la racheter. Il est venu nous racheter du péché. Yango wana akufi andimi mbondo asambwali samboli bandeko babolingo tango mwana mwa mbondi wana batie Jésus kuwe mwa mbondi alaki ni elamba te motaka la po yobika ngana dobika bandeko babongo toyoka mosakoli Jérémie ake sakoli asalia minene aningisi mokili akomona molikambo akoloba akokanisa likambo bandeko boyoka bato balobe tumba e prophète mobiki si mosikola isoka tali olobino likambo bendenge wa bato mususu lelo lingi balobele makambo kolobela makambo zali likambo osila te mais balobela makambo abitala vie na yo tala ko salama tala mais ba pesa yoti solution ya makambo ba ebisi yo mais dans la parole de Dieu il y a tout. Dans la parole de Dieu, j'ai expérimenté, bien aimé, dans la sorcellerie pendant 19 ans. Dans la sorcellerie, bien aimé, Nakatiya Malobana Zambé, vrai. La vraie prophétie, c'est la parole de Dieu. Je remets les Zambé, jusqu'à Kokomati na pour que tout na Zambé, Makambo na komona mon bondo souffrance, misère na mo sakolinga mon bunayo, et uti wapi tata, encore longolela na Makambo te na supportamo te passe les mais boyoka. Moi si na Zambé tangela biso 18. Jérémie 15, tangela 18 maman, totelema. Bon après bana na Zambé boyoka. Likamuni ni Zambé lingalo belayo. Yo tala vina yo tala source tala otamu saki bomo ino dengeni mama tangela na biso loba ona tangaka na 18 oyoka prophète Jérémie il n'était pas n'importe qui prophète Jérémie 15 18 total na kombo na Yesu. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse? Et ne veut-elle pas se guérir? Serais-tu pour moi comme une source trompeuse, comme une eau dont on n'est pas sûr? Amen. Amen. Ok. Jérémie azokina lobi passe à boyer et qu'on continue kaka rien ne va et qu'on change tes zambes pour la nini na kosuka nini kaka lelo bonito komituna rien ne va. Parce que vous venez que changer, na marque ni yoza na po venir changer. Balobi okolia oyozo buka. Soko lona ki lisango kolia lisango bien aimé. Ngana na ndekolo mo ya mobali na keina na nini lubango. Aye ya na posa mbongo, pesa mbongo na sa komisa bibando ya na ngola ndekona. Uzape grand frère na mukolo tata mobima. Otika ki mwasi atika bana kenda bala. Vino ka okola kolomba nganga musala nzambe musakoli. Na zuwa pili kamote on verra total. Bande kola lubango na zongi na Luanda. Une semaine après aye. Comme les alaki Jacques Kabeya. Mama grâce à tout, naso kufa mama, bazunga na zane hémorroïde, et ça ce qui me tala mukanda donc maman il faut pas opérer lundi prochain na mbongo te maman. Et encore maman bien na sensible. Na kyo kamata moi likuta na bomba ki basengi ko mbebsinga basengi ko soki 1300 na bina 1300 e bongate kamata 1000. Maintenant on a tangi bo bibi ya 500 na bizwa papa okufa pone kamata kende bana ko bolingo ayebisina bi azozwa ifala zo soki bisi soki avion soki poison ngambango bana nzambe bo kufunga matemba la boyoka mwana mobala kyo matala camion ngo wapi na sima kapo na futa pata muke
alors il faut opérer mardi. Aya comment on a zala qui jeudi. Azumo tuka wana vendredi puisque va coopérer mardi. Na mami tuka no mo bobine mi tuka sala ka secousse. Tant moi la mobile sali, si le mot tuka sali secousse sali. Ko zonga ka vanda pa ok ka eloko sali pouf. Nini wana bobata la bande ko pantalon comme pola. Hey, paya batala modini makila, batala misi mutabutu chauffeur tele moi modini bande ko batala moye côté ya Nice et fungwane binisi le ko tala mone tala makila. Eh! Bako sala ni bako sala ni mo ba mboka mbo ya ba dispensaire ya ba nzela batali o kana bisote. Ah oh ba kumbie kanona bazo tubeka batonga hémorragie bakomina na lubango balekine l'hôpital. L'hôpital où on a directement il faut opérer à l'immédiat. Eh, opérer nga blessure, bobenga yananga, bobenga leki, bobenga mama grâce. Nini, pesa numéro na bandeko tamunga la zozo à nouvelle mutasa liaki anesthésique à la salle ba opérer moto. Batunga ba bien madame, vous savez il m'a de uma signora à qui l'homme d'elle est ngalabi ho likamuni no mutuka ngabi ya encore salami kuneza de hémorroïde bande konazo mutuka nabengi mwana nga moko romenga bi yaka papa yaka mbango nazo sa carburant to kenini nango kama bali ko mwana ko lingana na pasite to tia carburant nzela tozo ya bande ko babolingo to koma boye bali na biso na le silité asala lukana ndenge ni wana bande ko babolingo na le silate ndenge ni wana bande ko opération bande biso to komi ba balobi na même attache ko 3 heures dit ko mona paete puisque to abimse ba kota na soin intensif ko tout ça boluka to ke luka ba hotel akolala to lali ba na nzamela ba 11 heures na kini bona ke okuta moto ya kolala na zongi lisusu boti bande ko babolingo na 18 na ko okuta moto ko beta biso yokele na nzambe no frapper nga na lobi ni sans effet na yo na komo na Yesu nzambe na frapper comme ni ngai yo keba nini bande ko nanga na bimi moi okina za très sensible nga maka na bimi moi okina bikume comment na tout ni robenga bimi qu'est-ce qu'il raconte ces messieurs nzambe nanga salini bande ko babolingo na ya boye mwana mobela ko vandi sanga le lendemain le bima moko mo kenitika na tubela otubela ni abi je n'ai jamais été malade yo ni opération ni eloko te na kika na posa na ya opesanga moi pata mais na ye koko se fera kina kosa po bimisa falanga o komona nzamba tio santé malamu nzamba abiluke yo opération te mais oko qui n'est pas en plus ce qui n'est pas nani ya mosali na nzambe. Bien aimé, laissez-moi vous dire nazo ça la fierté, moi je représente Dieu hein. Je vous dis la vérité, je représente Dieu hein. Ce que salinga mabe mi sali mo mabe double o salinga mabe o mona nzambe ndinga ko fina yo. Je vous dis la vérité. Au salinga mabe nzamba ko confondre au niveau moi rusikanate puisque ce n'est pas ça moi. Atale na kana mokili babengi ngakala mwana zebo kakaka la sorcellerie botu na bandeko nango bavanda nanga botu na bato bavanda nanga bayebisa bino bandeko babongole bato imper bako kima bako beta bako nyonga ngaba na baute pay ne pay ya bagombe ba jeune gombe tout bayena royal mama kalanga maka batondi na sena ngana meke na ba soda ya ngana seki na building ya oni na ba soda ya casque be bazo ba bokende ya zaliawa awa pour bino bokende babi to ko bouger te to so zela to mona mama wana ngana ko simba ba simba nga jamais c'est comme ça que je vis avec les gens. Et voilà le loso que tout Fernando il y a ça mama kala mwana zaya kindoki ai sabino jamais na tche quoi jamais na mona ndo kazo ça ba Eva bolingo comme cette femme là je n'ai jamais vu niveau à ko ça la bolam lokola moi sur asa na Paris pour le kay botu na yebere mais l'amour du prochain ozo yoka passe ya muninga na yo bande bana balu batamba ko ka baba bureau kasi pakaka ki bureau n'explique pas mon kilitine et l'on a l'obaka moi mon bala suki comme le mobuta que nous tient ma boko basa le biloko basa le parce que influence trafic d'influence ya ni binga diamananga tozo bimanangola ngale ko bomba diamante bango so ba mela so basa ni to peser to seba camion sur la paix diamant so ba mela so ba to comme la kisasa et comme jamais au comme bengeka ngai kongolo mobuta hobi ina na kimo mwana nga sadam na bitata yo suko ba yi ngai yo comment répondre batani maman moi
colonel excellence aliawa colonel excellence aliawa lemi mutatika biso azala ba ibilika po ye muto bapia ke charge akoluka mwa mobile wa kabi tata ba komo benga mwa mobile yo azoba mwa kongolo mobutu ani mama se connaît pas muto na kutu na ibiyete azambe nini Martin passe azala zoyo kanga kitambo ngala kangisa borote Yemoko kabati numéro a bugonga bitala numéro a zo répondre ngo yemoko Saddam Congo asu numéro tamba bengi moi Congo mobutu se mama kalanga bi aye mabe abi mama yonfo la kisanga kaka wala kisanga kanda ko mwa mobile ngabi tatale binda konete tala tokuta kuna bobwe benga mutu bobonga ba trafika mbe eko zo ko zo mwa bali ngo la kisa Congo ndako na bango abi botika ndache bato balanda ndenge ba eko kumba ekwa tina bureau de na kancha chikuna atiki na maboko colonel excellent ngana ye na bi papa batuni oyebi makalanga ozana kolina ezali wapi ezali bande babo toke ne komi balongola kindambo bateki otoke kiwa na piscine ngabi kuna na piscine wazini libane wana zaka bana botika boke ni mango te na su telefone na bengi albi me wi na sombi diamant kutu diamant rozana na kutu na sisi mbongo te boko yoka ndesika to ko landa mondele ayiko misambongo nanga bakamati ndaba jamana nanga nakangisa yete trafic de finance yemoko bali kama bande babolu ndina ko ba tashi nanga peut-être yake bakanga ki moto peut-être à cause de ça ya diamant nanga ezonga ki bakamyo surtout papa tambola de sikoyo ça va manga compliqué monke yo ko ozo sala na komo na peut-être ça na kambele jipino ko kinete ko sa ngabi papa pardon papa pour ngai maman na yo pardon je ne sais moi bon OK maman biloko nenyo soto moto asimbi nzela gabi futaka la moi amanda wa excellent pambela ta moi secret na libéralité na bimisa pese bon moto asimbi nzela ke na créer tout problème tenga mama kalanga mwana zaye oya koko tele malelo aloba bakanganga ta 20 minutes na kasho apana. Au contraire, nous avons ko défendre. Nous avons la Libanais, wana le kutama be na ko kelso la zano relation na côté na bibliothèque. Amour du prochain. Mais malgré ça bien aimé, yo mwana nzambo zo sambela. Otika na kutata, mais ta muzo ko samuto li mutute. Ta muzo ko samuto zo bo zo d'abord zoba. Bonale. Asa la valeur te. Asa mais ozo bonaye bien aimé. Mutu yo lingi yo okosa ete mutu yo lingi yo kujiba ete mutu yo lingi yo kotrahir ete bon kene na ba prison te na ba leta na ba police na ba wapi ba mama ona zo bengo police bibimisa yo wa yo tato yo mais ye soka linga kyote afuta yo tikyo ya na poto yaya bano yo boti yaya zana na dialogue na bana solo na bana komisa bana ba camarade na yo komisa bana bande ko na rata mission moko na muninga na mona ngeki na sale likambo na mwana na ye mwana mwasi mwana 17 ans na ko tia mwana litoi na ko préparer mwana ne dis pas à ta maman oui camarade mwana nanga ce que joli a outil vacances à sala ki camarade na baninga ni wana tant on vende na gombo wana la royal. Ne dis pas à ta maman na la kisakaye na gataka nzoka mbe bande ko babolingo nyoso na zosa la nande na ko pesa mwana iko kele mama yango mama na iko préparer mama iko chele na enregistrement mwana bande ko babolingo ngamo ko fliki wiki ba registranga me mukuru mama wana benga bi mama yaka muninga nino lingo salanga bokalanga ngayoyo siki makabasa ko banangeze ya solo mama kaza ki moto système nino yo bande ko babolingo cholilo nanga ko expliquer mo bien songi na zana Salomon na ndenge na balko malembe ndeko ezelana mama zelana bande bosi ko mona mutabima genda pakata tika sakame bana nzambe moi si wana asala ki prière ya combat pour na zala confondre na pakata ndengwana jamais azu autorité adina ko yebise face à face na malembe na finga tena saniti na talisaye bien aimé ndoki akopakata utala nana. Et quand j'ai appris, na tous les camarades à moi suana, yebisanga nalo, mais moi balabi mama moi suana maman les camarades abo. Tata na ye alinga moi suana ta ko sentir ye mokete. Parce que tango yo mama, o sa na camarade na bana na yo, mo bali no akobanga, akosala loko moi mbeti ba biki suki na mekewa, bana na mama na bango bazala ka soule. Bando ba mo suko mo bali ate entre parenthèses na tikiam.
na boyi ba papa ba ko yinanga eza makambo ya biso na ba mama biso mibale eza makambo ya biso na ba mama biso mibale yango na Clémencia Patricia Françoise Kiyika bo benga ba mama na tikela bino liste na lombango tala tango tala makambo ndenge zo kende ba mama boza sikoyo na droit ya koyoka na kuta na bino ba mama boyoka makambo ebobami boye ba ndenge ni bovana na bala bino pour venir à bien ya bala na bino. Ce n'est pas seulement que papa a touché Karamon, ndenge to koyoka ba makambo ze bele système ezale bele ba ranzambe ba mama nga sengeli ebima bo prendre ba ka ndenge nini laisse faire azo sala makambo bataka c'est parce que moi je suis marié mais on s'appelle la mobile ya ka kendeketi au vent na banati tu dois prendre il faut mieux se bimo yoka ba mama nanga na komaki ba kombo na bino bolekaki ba banya na kamna litoi sikoyo tango zo kendeti natikeli ba mama France responsabilité mama nanga Patricia zo kanga mama nanga Jeanne mama nanga Marie José Chantal nanga kota na makambo bokota bo rejoindre bandeko na bino ma maman France, ma maman Bikamwa, de partout dans le monde, ma maman Bikamwa, c'est ma maman France te. Vous allez dans bon cani, nous allons bon cani, maman. Benga Clémentine, benga bobondisa, récite à Nikamwa Selma, même à ta vidéo, cassette comme la vino ba maman. Tant papa zalité ni te otie vidéo na yo, otie ozo landa. Okileze akokufa ba maman. Lelo toujours la bana, au boti azokola bien, mais moi na comme na âge mogogo, c'est parti. Oso comprendre mais qu'est-ce qu'il y a yo mogo na maman tala na yo mogo maman soko jui délivrance te peut-être to yebite ou te ke pas sirène mais yo ko bota pe sirène muta ke ni balé c'est moi maman kalanga muta ke ni balé nga muta ke ni balé na ke okuta makamanga na ke na zo babilo na artificiel mais tant to zongi na marabout na chambre bo yebi oya lobela kinga atuna kinga bia lobi mamoza na bana combien na bina za mwana moko. Asa mwana nini mwana mwasi elle a quel âge? Elle a 10 ans. Mais pas ni no bota tazuni zetene kana tinga na libumu. Abi moza na bale bele na libumu. Mais ndenge ni ngana bi me bayaka tina mona bango te bon. Même moko na zoa ina miracle nzambe. Ah bon? Abi moko bota. Mais ce que boti boyoka très bien mais lelo ce que boti. Zeme sans alibwa aucun na maternité. Mwana bimi nya yeba ki abimi soki mobali tati wata soki mwasi mami wata nandenge mami wata ebali abimi mami wata bazaka bita akobima peza mwana comme mami wata tati wata pourquoi abi parce que yokomi ndengo zalwa na komi déjà elima ya mai et pas yo wuchu wana na alliance wana pacte wana nyoso ba ucho salo wana donc okomi mwasi ebale donc soki obocho kumbi zemi okobota soki mwasi mami wata soki mobali tati wata bongo siko ngai mama na bino akolobela bino mais siko yo na yebite identité mama no yalaki nini mama no soka zaki sorcière mais tant azo bota yo mais directement maman n'a pas eu directement tu deviens sorcière parce que on dit la maquilla est sorcière, tu deviens sorcière, mais tu dois faire tout par tous les moyens. Il y a un zambé à kuma na bikalanga yoko kufate kalanga yoko fukende wa yoko fate jamais. Alors yo kufate yo zana ngaya na no mayele yo bongo la kamotema fungola motema alors bimisa ganga loba solola abi comme la poisson kokufate okufeli nini yo kokufate yo sengeli yo kende bana nange bele bazala kata ignorance bana nange bele satan na bebisi bomo ina bango esengeli yo kende okende osolola mwana na moto ya koyoka komitala kati na yalobi awande panga na baby zabola nyoko linga abelinga nzambe na kokita na kokangola na kosikola akotatola kena nzambe ngai lombe na kokita ka shomona alobi ni shomona ni tuluka meme ku shomona tosomona ngote lelo ngai olabi tata merci alobi bimisa nyonso soki mokile koboya yo eboya yo nzambe na koboya yo te tala banda na tatola depuis 2000 là baka 99 jusqu'aujourd'hui Benji les alaka kandoki mais bien sûr
et ça rangé le côté parce que ngam tu na bimisa ngote et bon bona no ba bimisité yoko tala baba ndoki wana ndoki wana na bimisa te bon bona no ba bimisé ba mo ba neti est-ce que ngana na mako ko ndima kenando papa nga kutu mon premier Fernando ndima kutu te hein nana ngwa yebaki e bongo yo nano lobi te yo moto mala mo santo na pamboli mwana nga lobi abi mama nga na ko ndima mai te na simba kapi yango te na tala yango te c'est que non manga basa bon la linga bango nga ba sopaner te faut moi résistance so ça la moi résistance malembe tout na nzambe est-ce que je peux ça c'est mon ministère nga ba sopaner te nga mutata ba ko lobelo likambo vandi nye obenda na le calcul mais likambo ko bima biti na ngoza ni ozana moi réserve obina ko répondre aussi et ko sunga mingi na vie parce que tant mususu ba ko espionner yo hein il faut que maintenant mais comment va se tourner dans le outil wapi je vais d'abord me maîtriser ok na yoki yo nazama occupé wa et bien voyons voir aïe Jésus-Christ est Seigneur l'homme de Galilée puissant bana nzambe to komi na tango oyo zamba lialo beloke ozana kati ya danger mais azan nzambe ya mawa Jérémie atunaki awat pasi nyoso na sala boni metoyoka tokeli na mwa lombango moi si na nzambe mama pardon zwa 19 kala na Jérémie 15 motuna ya Jérémie abilongolelanga makambo oyo nzambe na kokango te pas ko uta pe ko umela boy ezaki question son serviteur a posé cette question à son créateur. Aujourd'hui nous aussi on est en train de se poser plusieurs questions. Mon Dieu, je souffre. Papa, qu'est-ce qui ne va pas? 3 maris. Nous sommes séparés, Nabango. Une belle femme comme moi, une belle fille comme moi. Qu'est-ce que je veux faire, mon Dieu, pour réussir? Bah, maman, Toboïté, l'église les a bien, les serviteurs les ont bien, copains les a bien. Est-ce que t'as la bomo inayo na kati, maman? Est-ce que vous allez juste? Ozanga soko ki ko porter bonheur na mobali no ko porter bonheur na bana na yo papa ozali mobali ko porter bonheur na moi si na ko porter bonheur na bana na yo. Ce n'est pas parce que tu prêches la parole, ce n'est pas parce que tu sais organiser, ce n'est pas parce que tu connais la Bible, la parole, mais non Yesu ayeli makambola ti Yesu akinde yobika yo conquérir Yesu ayeli jalousie te haine te hypocrisie te Yesu ayeli songi te mama tangela biso 19 Jérémie 15 19 total na kombo na Yesu. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, si tu te rattaches à moi, je te répondrai et tu te tiendras devant moi. Et si les mamas tellement alobi na Jérémie si bande koma bolingo tu t'attaches à moi suku sa bande koma bolingo ku t'attacher dans Nzambe ou bien esanini mais azalaki serviteur azalaki kosala miracle azalaki bien boyebi bino mo Jérémie suka na prophète mais toyoki wana Nzambe alobi na ye soki okokangama na ngai soki okokangama na ngai e okomona nkembo na ngai tala mama depuis okangi kitambala ngu depuis otie bible na mapeka ngu du 1er au 30 na kati église est-ce que yo ozali na Nzambe okangami na ye bato mosusu kaka soki ake na église à se sentir à se défouler alobi j'étais à l'église. Quelle église? Tellement de bateaux qui n'ont l'accès bilamba à l'église. Tellement de bateaux qui n'ont la concurrence. Bamona y a l'église. Nenga tcheka bello. Nenga sali maquillage. Quelle église? L'église c'est la crainte. L'église c'est marcher avec Dieu. L'église c'est une bonne relation avec Dieu. Koria Shindaraba Sakababa. Quelle église? On a teyaka. On a pasteur, naza prophète, naza apôtre, nazali, naza archibishop, naza c'est quoi?
archibishop, c'est l'homme qui a la crainte de Dieu. Être serviteur de Dieu, les amis, la crainte, ne touchez pas à mes ouais. Quel ouais, moto, j'étais à moto. Libérez moto pour attendre ici, bateau. Pour tout le temps, on a fanatique. Oh, notre pasteur, quand il prêche, t'as la car, t'as la lata, t'as la. Oh, Mawa. Naza na colère moko batata bongo limbisanga batata c'est pas possible. C'est pas possible. Kabakata tata lelo na 15h awa. Azo sema le bon maman, ni tous na su comprendre le côté. Ngai passer dans la Roma en Belgique. Maman, ngai vraiment passer na su dinga te ya kama ma François yo. Dinga pasale ni maman dengue. Mais maman nga kasiki ya solo nini abi maman kaso zala ki wapi. Bi kamo ezala ki wapi. Abi maman kaso so mona de France baso salon na pasteur na simana na côté ma febimaka. Na ngi ko tanga biloko wana te bande ko ko ayi boko ti na bilo uti no sali gumba mi Nobilo peut forcer bon yo fungoli côté mafi azu eloko na ye osomo na ninga sala c'est masibe maiwa abando pakolongo na niti salbo perform de nuit akende abi mama ndana so de porter pasteur plainte ngabi sans effet na yo tango yo ko porter plainte ba ko tuno babi yo ki kama binya la ko tanga bikama te na so kelende ko yebisa police et le corps pour la muni le corps pour détendre sali na mama nga solo femme de nuit kei mais makamna nga surtout wow au moins j'ai ya zabolo ba mama akomeli soma iwana lobi ko banga te mela mezo biberon mela nai na tumba na ngambe kapete ba mari de nuit bakele bako kenda yo sepelo lobi mama e système ngo ya kimala mubande ko au moins ba mari ba femme de nango pe bake nzoka nendoki ndoki asa zi communication tango pesa identité asa côté à côté na famille na bino amoni bandoki wana asololi na mari de nuit wana ayibisa lobi tata tika mo mikolo ata mwa 2 ans to silisa ye ngalo kwa ngala usale le système wana yona ngale to za la blende to silisa te kabanda ko satanga oti ala palala ale yo zongele su c'est comme ça ngaba la basi mi balo wana lakini bango Aminata na Fatou balaki ba sorcière Fataza Aminata zalaki mimi na makama conquérir wana malade ya nini ozana boye tout c'est pas balendi la tamolino ya katango yako ya kaka tango ko zo identité no ya koti tango akota kokuta na batora bakolega boyebi te ba aye pananga tala to sale boyebi kibino mo boyebi ke muto na vato sala to sisa kena no bandako surtout muto na bandako ala mitu kala boso bali bale bakunda ya kota la cimetière ceux qui no bandako silité biloko nyonso silité akufate Aminata saki spécialiste akokina yo kani na moto acheki babiloko bayo kani balongolo na nango bache pembeni alors bakokoso na mwe kila moko boye bapi oyebi mwa litanga mbule joyote nani wana litanga mbule ko ta mbule sopana bisayo bako pese pe kila parce que ça la malade grave ko ni makabindi yo kokolo bateki me nganga tata mama nganga mais ekilo pese ya mbule jongate bandi boni ndata mbule ko sopana ngala yeba mutandi maka et puis tango ba koko sebo mo kendo landa oyeba combien pesi zabolo wana tale bele ambongo yango la masia mwana pata lobi tango yo zo kendo te ya vérité po ba na ba bika ba kangola ma ba kopesa yo le côté kota la maternité nte talanga nzambe yo sala kaka mosala po nyoso e sala mela kike kokisama bato batie bibenda moto batie biloko na kati ya moloko basali nzambe na ngai yanke yango kaka po asi akufa na ye pe asoname aka pe na église na Kinshasa suka na moto mokomoka zunga na baminui abimakalanga yaka un samedi na minuit abi yakotala ndenge nasalaka mpo franga ebima yakotala ndenge nakomisa bango bazoba awa ata atiaki franga wapi fre ebima bino kasi makambo tia tumba koloba kokosa etumba eyana mosusu akokosa ndenge likambo ya lobi ya ba mari de nuit bazalaka te ba femme de nuit bazalaka te c'est grave likambo ifona sala na penza message tina ba YouTube alobi mari de nuit azate femme de nuit azalite mari de nuit azali ba pasteur c'est faux archi faux ngai moko mama na bino na kolobela bino ndenge dino ngai mama na bino na bino butu na moi
Ce qui n'a vu qu'à mon bano azali mari de nuit n'a fini. Tu as besoin de spirituel, au fait, tu n'as pas qu'à spirituel. On console la peine à moi cité, on récupère paix, banate. Dans la moto, mais ma femme, la mari de nuit, surtout sur la ligne, aïe, na banana ye. Bana ba chola mabasi ko mona ka o bana tatala bango bela frango na ngo bana penza nzambe balata boy pe bana tato franga bango tambola kala makolo bo nzambe bana na makolo metatala mituka soki kombe ba matata pondoki azan rekamela ba femme de nuit na ye ana pitié na bana na tasku mokete yango mona ngana kolo bango bandeko lelo juno mobimba lobi na lobeli nzambe tango na lali na tapi na ngaya na sao place na lalaka na bisi nzambe na lobi nzambe batato nyoso ba matiko tubela bo ba sali bana na bango makambo ba bandoki parce que bato basala ka bana na bango makambo yo basa bato bana système sorcellerie nzambe na ba tubela pe sorcellerie sukite pasi ngama bana bino likambo ibandoki pena basaleli mission ba babisi na mobele bato na moke c'est mari de nuit et femme de nuit. Alors quand j'ai appris que tu as tombé que mari de nuit azalakate ezali loko ezali dangereux loko la mari de nuit la femme de nuit ceux qui va visiter la femme de nuit ceux va visiter la mari de nuit oza moto liate on me la to separato mo tolo kaka na mabele parce que ozo kamata na mobile yebite na moi so yebite donc mon bondo zoto no saint esprit à cause de et là comment on ça pendant continuer à bon zabe à ténèbres puisque yo pour combien donc parce que micro dans de kimbe zo tikala no système de puisque moi na zambe ko là la pongi bote mobile à butu en dokiaye pas kamata salama kamino so titi à décharger depuis article à demi mort jamais ngana ebisaka bato ya bato mosusu te natalisaka bato ya ngai moko ngai kalanga nde nakosa moto aza mari de nuit na nga ndenge nakonyokola ye na nyokoli mwasi na ye na nyokoli bana na ye epi nakonyokola kaka mwasi wana te ntango mwasi wana akokende nabi otika na célibataire yo boy ozwi mosusu akokende ozwi mosusu kande wana soki okoexagere yo kutu mobali na bomi yo punition liboso nakopesa otebeleke teke be soki nga na ye na butu ngingo soki bango eloko te esimba te ah oui mais soki ozali kotambola na bonzambe bien aimé ndenge ye moko alobaki malédiction sans cause nul et sans effet parce que ntango yo sala alliance na ye yo tamboli na ye ya koti asincarne na kati na bavandi mais zabolo nyonso akotumisa omona nde nzambe akopupula ye mwasi na nzambe etangola biso 20 à 21 mama. Jérémie 15, 20 à 21. Appelle la combo de Jésus. Je te rendrai pour ce peuple comme une forte muraille de reins. Ce que obongisami na mama toyoka kiwana likambo ninyo euti wapyo toyoki wana mwana na nzambe onyosa kotambola na ya kotosa kozonga kwa koluka ye toyoka siko identité nzambe akopesa ye toke mama. Ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas. Car je serai avec toi pour te sauver et te délivrer, dit l'Éternel. Je te délivrerai de la main des méchants. Je te sauverai de la main des violents. Amen. Ok. Bana nzambe wana de restauration. Na tango yo ye. Obongisi na tata. Toyoka, passage à Souka. Mama Zoa, Psaume 35. Psaume 35, maman, okotangi la biso. 1 à 7. Tangi la biso kala mbala moko nyonso mama nanga. Psaume 35, 1 à 7. Oui, maman. L'Éternel défend-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Saisis les petits et les grands boucliers. Et lève-toi pour me secourir. Alléluia. Brandis la lance et les javelots contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Alléluia. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui
ceux qui en veulent à ma vie, qui reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel le chasse. Ok. Que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet sur une fosse. Sans cause, ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Amen, maman. Bande kwa bolingo wane zali mbela ya roi David sima yako lukelongi na nzambe sima na yako bongisa relation na nzambe sima na tata ko bane David lève-toi wana siko maloba o ezo kende nzambe akoyoka ya mwana yako lobi malédiction sans cause nulle sans effet mais yo okenda ko kuruta mwasi na bato kuna eba ubi okolingo tsaka mwasa bato lito da ebiso babizila Norbert alobi akosalwe loko alobi azo paiso likolo mwasi na e pardon malédiction sans cause ni le sans effet aux assir bande ko babolingo tozalaka na langage ya mawa nzambe yokelanga mawa papa naza mwana na yo yokelanga mawa yango na bana na nzambe tokokende kosenga mawa na nzambe lelo ma na nzambe pona lilobo yo ki bien aimé lelo ma na nzambe toyebi to botami wapi na libumwa nani ta mosusu yo kanisa ki mama na za moto nzoke lima ebale oyebi te tata no ta mosusu za moto nzoka ne monstre moto ne bala tata sala ki onini mwana na moya mwasa bina nga mama na baluki boye nazonga mala ko leka bona tala na kuti tata nga mobile nga na position mo malamu tela ko tata nini eloko nina mwana eloko nini abi mama soki moni ba ndoto nzamba ko lakisa abi mama gas bikamwe zala ki wapi bana na nzambe biso lobi to sisi na bino milulu abino bolali mengana lalite et puis batato ba bengingo ba seli makamona bana na bango batato ba komela ba mibu tuku moto bana mibale tuku mitano na libwa tuku moto bana sambo ususa ko lobana ngale bi mama grâce ngala salité bana na ngato nini te mais moi je sais les grands frères de mon papa na ke congé na sengi papa kuluto na ngana asengi mam papa na biso konja le bi mwana uti interna aya ya kotalanga tango tokeya zo bisanga bi mwana na lingi na talisa we loko elo na lingi na salisa pokoma na mbongo bele na zo transmettre eloko moko lelo tanga na kufi yo tikala loko la tata bango kuluto akina mbongo bele tata na zala ki fanatique a grand frère na ye abina mwana longola pantalon na salle de bain longola patabi ekosalo passe mais supporter mwana na ngai ezali nde bande kono nyusto ya mibali wana nga na sala bango likamwana me lokola yo zali mwana na ngate oza mwana ya ndeko nanga alors soko beteli bango lisolo ba sepelate bango nyusto ndongo zo mwana na lelo soki na zate na soko bakokoma ba millionnaire tango ba biso balobi nkodia na noko na tout sala o sala kini mpoko ye akoma millionnaire lelo akotelenga na ko souffrir tata mokola bi mama grâce na koti il y a 2 semaines seulement nabika moi mais maman nanga mateo te 2 jours oyo abiti kulutu ya tata nangai mama kane omokolo ba azaki neloko tala nzoto bakata ya nzoto abita encore mwana na bando longo la pantalon eloko comprendre kite tango ya longo le pantalon ale pompe na kusuka nini mwana na lobi mama tango azocha na zuli nguganga akanginga munoko mama ikumocha adele ko nina moni tata na elera ko bima azu papier bande ko tanga ko pangusa boye mwana lobi na mafia ngamoko na makila yem takyo kama taba suppositoire abando soigner mwana ndeko na tune makambo ozolo ba o yebisa yango papa na yo alobi na yebisa ki papa lobi tika kanga munduko kumiko bilobe na mama no makambo te kanga munduko mbona saka kanda mingi yumo muni mama na bilo nga zala kana bilo même langage abi yumo muni de mama na bilo saka bilo kanda so me ko lo balika mo mama na bilo ko bomanga bu
akanga monoko mama kufa tata kufa tata emibu tuku moto bana mibale basala ene ngwana na nani tata kulutu kapona ni tata leki tata wana zaki fanatique pona falanga tata tata sepela na mwa mokyo yo za nango papa bokola bana na yo papa bokola bana no mama ba mama ngana kofungola bino misu nazolinga te kola makambo bela bo batata ba ko inanga mais ba ko inanga pour rien mais ko sala pona malamu na bino na makambo fona ye bisabino ba mama Janine nzamba pambolo mwana nanga Janine faut que vous allez veiller surtout na banano ya basi banano ya mibali on attend que vacances ça moi la mobile tant sous tata na lobi ça moi na mobile tant mususu batata ba yo mwana no mobile kende na boyebi komi le bana mibalo ba ko benga ngo batata kulutu na batata le na batata ba ba kotsi ba ngola sim ezan kodia soki na kufio sala mais tata wana kufati mwana wana lelo azotelengana lelo azotelengana bande ko ba bolinga bi mama à partir ya âge soki ya 42 à 43 ans ndako makikaka ba tebeleke tekebe bandaki soki ake malam pikiliki il faut quitter ake malamu il faut quitter akoma la difficulté alobi akoma tala lobelo ali on va se contali loboko na ka lokola yo ngana bi yo mona ki loboko na ngepa yo papa te mama na biska exemple loboko pete mais yo peste loboko na yo tata ya système kuna ba komisa ngonde ngona lokola kalanga ya grâce papa pardon te mama par deux exemples na ngaki na lo action moni loboko na ngenge comment former na lobelo na nzoto lokwa mwana mwasika bite l'autre c'est le quoi moi ouais makala yo mwana loboko nanga etumbai tata mosoko yo kama kamboyo etumbai bande ko ba bolingo za pasi yo mwana mobali a changer forme moni loboko comme ya pété lo quoi mwana mwati mipende tango ko nzoka nde bande ko ba bolingo pasala un système wufu balekine lo quoi mon pepe motatikali ya ko rêver bana nzambe tokena mabolongo tolela mawana nzambe bandeko batata bosambela boye banzambe la bozindo suku boye banzambe la bozindo bana bino bakobika bana bino bakokangola mae mwana nanga mambo tata tobela nzambe nanga likambo mo santo na Israël kosina libota na Yuda le roi des rois Zambo ya sala kilo la paix mokili Jova Rabbi Jova Nissi Jova Chikeno Jova Sabaoth Père tendre Père mon konzi merci Zambé na bomo itoyaki ina avec Jésus Zambo qui colle la banana yo les pardons c'est une puissance qui libère oyebi ba origine na biso oyebi ba kokolo ba botaki ba boti côté paternel côté maternel Zambé oyebi tolobani mo santo etala balano bango tata toko lukabe kembo na yo kembo liboso toko luka to tambola na koto sayo tomi kitisa toyo kaliloba no Zambé Jeremia yo kaki atuna kiyo oyanola ki Nzambe ola kisaki ndinga na yo Nzambe amikita kelela ke yo Nzambe yo kela masuwa aboti abakokolo na ngama wa Nzambe na bomo shilo tata na lobani mo santo tata yondo pesi biso semaine ali semaine mabonde ozo fungolela biso maloba Nzambe pendant 3 jours Nzambe à partir ya mercredi nkolo à partir de mercredi ça la prière ma casse repentance Nzambe mon konzi jeudi na vendredi na samedi papa kozala papa semaine ya biso ko pesa Goliath Nzambe pesi force pesi puissance na bala no ba banso ba ko renouveler alliance dans 3 jours Nzambe akoyoka microbe pe ko bombardango pendant 3 jours Nzambe merci mon konzi Yesu to pambo yo Nzambe na bomo ekola la biso loba olobaki na mwana no Job ona kotika yote na bando peso ba vertise moye ba zabon obundisa yo kwisa ye ceux qui natali na combat ya Job azalaki résistant mon nene Nzambe ya persévéraki na kati ya kobango pe ko kolela ceux qui natali mambimo kwa sala ki te metango passé juillet pense qui soit bandi bible lobe avant de na makolo na yo papa miraki te ata mokolo mota sakolela kama wana Nzambe alors j'ai péché contre toi mon Dieu mon roi et pitié de moi et pitié de ma femme de ma famille et pitié quand je péché contre toi Seigneur Zambé la bomo Yesu Christo na mone pas Job a combattre qui va démonter à quoi il s'agnati à boire que libango bombe Zambé ya liboso la ki mawa Zambé la bomo itango yo ki to le Job et me vasi
Nala qui peut non na kiti telema. Deuxième maison sera plus grande. Alléluia, Dieu tout-puissant. Solo mwana no moko na moko nzambelele na ki ba révélation belé na bana no ba bengi benga de partout. Prière no bi nzambe lo bi na bana no talisi bana no be longa victoire. Merci Père pour toi ba longi. Semaine za semaine abikama. To bangelo kote nzambe. Yozo fungola biso ba mama. Papa ozo fungola mama moko na moko nzambe kende ko simba mama moko na moko motema ba mama ba soutenir raconte o monene nzambe o yobi kamalinga sala na ba mama pona ko fungola ko l'axe stratégie nyonso ya zabolo ndenge nina coopérer na bomo ya ba mama pona ko détruire ba foyer pona ko détruire société pona ko détruire pays pona ko détruire Seigneur Jésus Christ Nazareth moko zira ko kama vie ya mwana na moto zabolo Robaki mwasa maere ndio akososo la stratégie à Zabolo ye wananda ko la femme de bonheur pona mobali ne pona bana ne pona libota pona mboka na ye pona société merci papa ozamala mwito tato la yo obanda ina biso lokola alpha suki na biso lokola omega pambola makumisa manzambe lala na moko solo na biso nzambe la biso ma bomba mi bon totele mambi et le nom de Yesu oui papa. La personne, merci parce que nous sommes vainqueurs avec Jésus de Nazareth. Merci, Jéhovah, chérie. Nous sommes pour nous communiquer qui est bon de la vie assurance. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Yesu aza malamu bien-aimé, betela Yesu maboko, betela ye milolo. Jésus-Christ est Seigneur bala na nzambe nzamba pambola bino bino nyonso lokola moto moko nzamba pambola bino na sengi requête nazo senga bana na bikama nyonso de partout to bonde la pona mama na biso toko bonde la pona mama na biso bandeko babolingo oya tomboka ki tango mobile asala ki tubela na kanisi boyebi mama o mwana komi baba bazo yeba position na ete mama bimaki alobe que funda mobali téléphone ne lobi journée mobibeza ko le kalelo za kokanga ni mobali ni famille moto mobali place moi sur nazate alors to yebi moninga ne moko alobaki abenga ki na téléphone abiseka ke soki ba moni ete ba lukate ba bakaki ami bomi bana nzambe na sengi na bino bo intercéder pour na ndeko na moi sia mona na toyoka ye souci na ngezalaki amona na aya na katina bikamwa na ngoma ndenge papa fungola motema tubelaki nzamba bikamwa bikisa mwana et puis eza passe mingi soki akotika lisusu mwana wana na tata wana encore awa lisusu ndenge akoloba te boye ndesika ko profiter penza ko sala mwana po tata wana azali zabolo mais ndenge na yebi akimi ndako siko bana wana mwana wana azali wana na mwana moko autaki mosika alongwe na mboka Suisse pona ko ya ko zala na ye yango na bala na nzambe na sengi na bino nyonso ngamba bana bino nazolia te tozo bondela to bondela pona ndeko wana to yoka mongongo na ye soki tokoyoka bango lisusu famille wana na kati ya ngombe koza malamu nzamba za nzambe abikamwa tokoyoka biso nyonso ndenge azosala eza pasi na kopia mama wana foti te eyali pasi po mwana no vraiment ya mwasi akoma ndenge wana bandeko nsima na lolemo kovimba lolemo mwana ezali ka libanda ndesika wana ebimaki baminga nga basali basuki bakine soki bana miya la ko luka ba opérer ba munga nga poto ko opérer ni nyamuni maladi ta mudi danger ta zo mona lolemo ya normal mais azo comprendre net système ni ne bimisi mwana lolemo ti lolemo tango komo zonga mwana tikala ha ti lelo libela lo bakatebo iko sala mama patient mwana naza ko tinde salanga botusa mota musuba vanda mwa muninga ba osolola alors to bondela pona nteko na wana ayokana mobala kimina nonda ko poazo banga kisuka fundi eza grave bino mo boyebi pe kisuka fundi ye akota boloko eza pasi mingi bana nzambe to lela mawanzambe ndeko na biso mwasi amona na ye mutazala makambo ya maboko donc nzamba simba motema ne amonana asengi na ba mama na nga nyonso boye bokomaki ba kombo tout ça la bo benga et ozala malamu mingi na sengi pe lisusu na mama Clémence mama na biso Françoise mama Patience mama Yvonne
bon contacter ba maman puisque date eza kala mingi te. Alors maman mususu pe ba maman nyo surtout boza vraiment na motema osima mi prete conférence les kamala mingi eza mala mingi maman nanga to za France to za place mususu to bengana eko mala mubenganga eko mala mingi na pesa yo na ko guider yo qu'est-ce qu'il faut faire puisque taboza libanda malobo eko sel mana kati ya salle to za na cameraman ako filmer et ba ko enregistrer alors eko za mala mingi nzamba pambolo mwana nanga valate kongolo wani nzamba pambola yo chinois na kati ya mboka Hollande toujours papa na ba ndeko nyonso Hollande nzamba pambola yo sala musala munene papa que Dieu vous bénisse kuna ba ndeko nyonso Hollande ko bosana te na moni ba mama Hollande ba ko mama bo bosana biso kala bon total nzambe soka sungi na kasi pe to ko bonga mabomba mama Hollande bobenganga ko sala meka ko contacter bino mo boyebi ndako na kitaka kuna futna ko sala programme bobenganga on verra ce qu'on peut faire cette année. Bakanisi bana Hollande boza sous opportunité ya to monana yangwana mama Francine mama Nkengi bomi tungisa te o mona na ngai wivine bomi tungisa te na Irlande nakanisi tout va bien ça ira donc nakanisi nakosolana mwana na Nzambe azaka kuna mwana na nga moko donc je pense que ça ira bomi tungisa te na ko annoncer bino bonne nouvelle parce que c'est bien parti. Jésus-Christ est Seigneur. Maman Francine a qui commis tout misa mingi. Merci maman de bon mitumisa te Jésus-Christ est Seigneur. Oui vina wani wakabe ukelenga kujoja. Donc tout va bien pesa papa Claude Mbote wivine Zamba pambolo mama Kengi papa Kengi maman Francine kobanga te papa tout va bien. Zamba bika moi nazolo bele makambo mama tamsokatsa mama nanga te kobanga te. Zamba pese ya na kitoko Francine. Jésus-Christ est Seigneur, Nzambe apambola bino bala na Nzambe. Ma maman nanga nyoto à France, boninga na muke, na sengi na moi nanga Patricia. Tout à l'heure tozo solo la maman, Jésus-Christ est Seigneur, Nzambe azamalamu. Bye bye. Que le Seigneur vous bénisse. Lobi lisou tozo kutana. Lobi rozala inerte, lobi tozo banda 21h30 tozo banda milou na biso normal. Mais toko keneka toujours na kati ya thème oyo. Lobi na kofungola nzela na bala na ngai boyo botikala ki lobi dimanche na moni bozo komela nga mama na moni moka mama na ngina loba ta 2 minutes lobi na kofungola nzela puisque na za musa mususu na obanda tout de suite eza makasi mingi yango no moni na préféra ki lelo na fungola nzela te mais na prometa bino lelo lundi mais je pense que demain na kofungola nzela ta 20 minutes pona bato batikala ki lobi batatola ki Nzambe te ba dénoncer ki te c'est pour demain. Bye bye, que le Seigneur vous bénisse. Bisous. Nzamba za na bino bala nanga makila Yesu batela bino mopanga na Nzambe telema likolo ya taki nyoso ekomona bino mopanga na Nzambe teleme papa pa so balingo tika bino te fo ba papa ma Nzamba pambola bino na kombo na Yesu.